Nini oyo site nini ko? Kongo elengi kofiba bonbon. Grace Mbisi la sexy. Bato balobaki mingi mpo na Grace. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpo na Grace la sexy. Son kitoko. Mama e, mama ya kotale la sexy. Dimitri Balodore ya kotale la sexy. Ale Jango ya kotale la sexy. Héritier Scrame ya komone la sexy. Bien nanga César Mati Clé. Boa. Mama ya kotale la sexy. Eh, chérie ya kotale la sexy. Eh, badugu ya kotale la sexy. Martin Kapika. La famille Mbizi, nos cibles sponsors à makasi. Unité d'élite bomonie la sexy. Ye moko Serge Kabangu. Attaqué, chérie, Harry. Tula de Luxembourg et Idé Kongo elengi. Balisa mwana mokati mbile. Okolema mosaka. Ah, balisa mwana mokati mbile. Johnny Pele Pastoral. Pakata mbile. Okolema mosaka. Mayebo. Lazo. Boye playe baba babasa. Franchi Dolo. Calvin Elengi. KPL. Sandra Kazadi, Christophe Moura, Kazadi. Kongoma, Elengima, Daniel Smith, Elengima, Dede Teresa Bilenga, Elengima, Grace Mbisi la Sexy, Elengima, Congo Chéri Chouchou. Bonsoir chers internautes, eza susu ngai la vôtre Christiana Pemba, hein, babe babenga susu piment rouge. Ah vraiment na koteli vraiment Abdoulaye, toyaki banda kala, hein, toyaki banda kala vraiment, to banda ozela ye na appartement na ye vraiment, to banda ozela ye po tosolola pena makambo vraiment eza vraiment mikolo oyo nayebi te makambo oyo tosalema, tosolola ngo pena topanza nteke. Pourquoi esalemi bongo? Ye asaleli mutu feti po abengisa bato babeta vie na biso to ndeni toyeba pe te. Na kosepela vraiment kozwa ye moko apesa biso vraiment ba précision. Tozeli pe na banda kala mingi, tozeli vraiment kala, tala vraiment to patienter vraiment bana poto, to patienter vraiment tozeli ye vraiment. Namoni bakoti na Neymar Sainte, babi mwana oyo abetaka penza ye pena so atie misapi pena na sainte pena osentir ke ye wana pena identité pena ya sainte penza ye wana. Babi Neymar Sainte betela biso kaka, binisa biso kaka nde obinisa biso wana. Bozwela ngai ye pardon, aza epa na bango, aza epa na bango, toza epa na bango, toza epa ba Neymar. Ye wana vraiment apesi bino vraiment bana poto, bana monde entier mbote vraiment, aza epa na bango. Bomoni kaka ndenge aomela na osepela, bozwa vraiment mutu na biso toyeli vraiment Djino Wey, vraiment mokolo makambo, bozwa ye mpenza ndenge azobima vraiment na kati ya chambre na ye. Voilà, tobeta mpenza masolongo mpenza ndenge esengeli mpenza. Nayebi te so balingi babomela biso vie na biso to nde nini, balingi vie na biso akota mabele to nde nini, nayeba pe te, hein, vie na biso balingi baboma o vie Zoro, hein? Ça va bien, tala kaka namoni yo mpena, santé ça va, Nzambe alola. Lola mabe moto oyo adini we chambre de monnaie. Pardon. Oh. Mama ambo esuka te. Animateur patron. Le maître de tous les maîtres. Tu as décamètre, tu as kilomètre. Maître, so appelle maître avocat qui va ngala maître avocat appelle maître ya ba maître. Le maître spirituel Djino we. Maman, esalanga vraiment, nzoto malili vraiment, hein, esalanga nzoto malili. Nayebi te, oyo nga pena nayeli ya mingi, naye pena, naye kosala kisongisongi, naye pena kosala kisongisongi pena, nde pena, bofilme te, bofilme ko, ah, bosala, bozwa yango, Omwana otela nakasongisongi, bozwa yango. Ndako na bango. Nayebi ka ya ndako na bango. Oh, oh. Nanga pe songisongi makasi. Kisongisongi nga na yo sala ya lelo mpenza, oyo nga pe nayaki banda kala na ndozela ye. Tala Akendaki mais kotala vie na biso Zoro oyo bapanzaki, oyo babetaki. Ata kukutu ngulu babetaka bongo te. Ata bino moko. Ata bino moko ngulu babetaka bongo te, babetaki na mwa réserve. Isana. Oui. Esali pasi. Fête à gloire Olangi, petite na ngai. Rena Diro, eza écran monde entier batala. Grâce Mbizi la sexy. Ouais. Oyebi ba faire ojini oyi mutire ba chambre de monnaie. Olangisi alobi yango trop na bavideo, et puis presse, presque 90% ya presse bozalaki wana. Bomoni nde baFerre elekaki se moti bara qui a fait ça, que non, bato balia bamela nde mambo ezalaki wana. Ye molangi atemi sponsor officiel ya anniversaire wana ezalaki Jini Oyo Mochiriba. Nasalaki yango mpona orgueil te, nasala parce que Gloire Olangi ya petit na nga, petite na nga, mwa respect. Parle ya tout à l'heure, moi tokutana, okota na bakisi ya chocolat na bimisi. Namoni yango vraiment. Donc nauti na makambo nakende otala vie na nga Zoro Mabiala, le News de Star. Toyaki na petite na nga Olangi, abenga yaya, toke tomona vie, tomoni vie, baimage déjà se ekoti koti so babeti baAfrike, info bamona yango ekoti koti déjà. Vie alobi aza na problème na Gloire Olangi te. Le problème, c'est quoi? Olangi ndenge ayela nga liste ya bainvité oyo abengisi, nkombo ya Zoro Mabiala ezala te. Atikalaki koinvite Zoro Mabiala te, le News de Star. Pour lui, ayebaki no vie aza na Suisse, comprendre? So ande vie azalaki ake nanu te, no vie fa voyage dimanche moko banini bru, vie akende te, vie na kisi ko vie lokola babotama jour moko na petite na nga Olangi Gloria. Na vie no nasala petite surprise, vie aleki bru, aye brusquement. Nzo nde bato mo mabe, bakulu na mwa musique. Ah, vraiment, bato bafingisa ndule kulu na mo boye aye na bakanisa bainvitaki motu bon, deux personnes, baye na 45 personnes, bameli 45, bameli 4 bidon ya gene. Et puis wana natiaki whisky tout, marque tout, vin tout, natiaki champagne. Olingi eza vantard to nini? Christiana, yoki na fete, omona bafete ya vantard, nazoloba ezali so olingi batuni omela nini, champagne. Ok, bayebi so kende ozwi bouteille mobimba. Nga na jinga na chambre de more Christiana, mokolo anniversaire so obenga, obengi, natie yo invité d'honneur, obi yaya, natika anniversaire na maboko na yo, bato bakoyebaka o parce que Olenga momi na nga te, aza mpe ndeko na nga te kende ya papa moko. Peut-être bato baloba bongo. Non, aza mpe ndeko na nga te ya papa moko, mama moko. Aza petit, arespecta nga trop. Et puis na ndenge asalaka bavideo na ye, boyoka te abwaki Abdoulaye Mochire ba dragon. Ye abenganga dragon, ayebi kende wana dragon dilani oyo te, abwaki o dragon mokomoko te. Nakotaka parler, comprendre baœuvre, balobela yango boye te. So lelo esenge toloba parce que mabe ye, comprendre? Donc bref, mokono oyo mpe na oya ngai na mpona mutu tu nde petit na ngai aquarium nema sente badamaka ye te, apona mutu tu aza wana banini. Bref, toya mpe ozwa ye tout à l'heure, mbama bru esalaki no ah banini bru, makambo esalemi bo na liste ayelaki nga kombo ya les News de Star na biso Zoro Mabiala ezala te, mpo ayebaka vie aza na Suisse. Mais vie aye surprise, asali surprise, vie apesi mpe cadeau. Donc ezali mokolo anniversaire na ye, vie avandi, ameli, vie atalaki no ah ere adamaka mpo moto aza na bandenge na ye. Vie amonaki ere oyo de ekomi na kolia so te, dama zero mokabwama, bato bakota na palais, ezwa dama ne olingi mpo nyonso totiaki o ngulu, totie o ngando, totie o na biso nyonso tosombaki, totie yango boisson tout, ntina gene, ntina lotoko ezalaki, totie tout. Talaka bangala, bandeko bamera bangala, tosali nasalaki commande ye qualité, bakisi tout ezalaki evandi. Moto ayo oh, nalingi champagne, zwa ndenge olingi, nalingi boye, zwa nde mutu tout o oh, nalingi nalia ngai ngai, omoni yango oh, tout biloko te poli. Tout à l'heure moto azozwa kote image Christelle, biloko nalakisi biloko nde epoli poli. Voilà, bref, problème ezalaki nini? Tant via ye, via vandu ya baye, via esaki no via kende era oda era mo no era oda mesu via mo kende batu moko boye kulu na musique. Bokulu na musique yango batanga bakombo te. Nabi musicien orchestre moko boye, et puis bayebi basi bamoni ba image Papi Kakol et Nicodème, baki bainvité bango moko, mais bayela combien de personnes, baye badame, bameli et puis batikiri biloko bolia, motiba moto atiaki mbongo mpo bolia, et puis boye. Yoza ndeko na bango, yoza ndeko na bango. Bonga ndeko na bango ya musique, Gloka mpe ndeko na bango na ndenge ya makambo ya media. Ma moto aza mpe oyo obebisa fete ya moninga, oyo obeta vie moto. Problème na ngai ezaki il fallait peut-être babeta yo moko nde moto organise fete wana, mais pourquoi bakoki kolalela pena kaka vie na biso Zoro mpenza? Problème eza nini? Basali réputation ya le roi de la forêt. Le roi de la forêt, un leader mo intellectuel. Leader moko sage, leader moko succès, akotinda misa afinga moto te. Yoko ya Quadra Korama na Goda Mopao moko papa Didi Del Pirlo. Yama na vanda na belo Abdoulaye Bono yako madilu Abdoulaye, c'est-à-dire pourquoi bazosala makambo mabongo yako tamba ma musicien ya maison mère. Komona maison mère, tomona mama Wera Son. Comprendre? Siko bato mosusu bakoma commenter Wera Son na Gloire Olangi nde bateke vieux Zoro Mabiala. Comprendre? Mais vieux Zoro atosala vidéo, tosali nga Olangi, tovanda télé te nde tovandaka boye, okuti nga na palais via lobi abi botika kofinga Olangi na problème na ye te. Via ota pa Wili Musheni koda mboka mbote na ye, via apesi lar, apesi na car nde ayaki fete puisque toyebaki te kakoya. Je m'excuse, via témoigner nyonso nde mambo eleki. Mais via lobi bato yo moto oyebi phone batindaki yo, yo na age na yo eza na baphone wana cher, teka na yo, pas problème, mais sim na ye zongisa. Aleli ka se parce que si ya makambo na ye eloko na nga bato mo batinda bao bayibanga bayoyebi oyeba sere yango sim lokola basalaki nini na niata lelo sor na bango eyebani sim na bozongisela vie na biso sim koma papa mokolo bongo wana bano na ye yo beta ye vert, bosopele masuba, bosopele bamai na masuba na bana basi, bana basi yango babundisi vie, baobeta ye na bakulu na oyo ya orchestre wana nde bazongaki ndenge bazongaki. Orchestre nini? Christiana. Mpo biso tozalaki wana. Zoro Mabiala moyibi ye. Moyibi ayaki. Bandal ebimi bata oh oh les news de start, est-ce que vous maroyiba taka vie na niveau bane combien na mikili ngai esalinga mpasi eyoko ya papa na ngai Kofi Olomide siko patrao na mero wana musique ya Congo yo zoba moyo nga ti babandi babitumba na bango wana ngai naza na mikombeli te, ngai natika mamoto moi mobimba botya boye, botya boye ta na ye babitumba esalema dina bakulu na wana memiso baki na bato bake deja ngai naye koya soki nazalaki naloba ngo eza écran mbizi kaparti okokata yango te. Wallahi bilai na ngai beta motu moko bala bala eza molangi te, ngai na maître so na niati yo bor mo esprit olingo vana chaise roulante place ngai na tie na seme to célébrer anniversaire petite yo ça désordre et puis olie trop oye na bato baodéclare ma bameli trop, badame trop, sani batondisi biloko et puis nayebi te ezela non bazalaka na rancune na vie na biso to ndenge nini? Aza na problème vie Zoro Mabiala alobi boye botala beta Afrique Info, okomona baimage tout bamusicien na otangela yo musicien neti oyo ya pembe wana oyo atiaka batioko wana akimaki, oyo mosusu wana nga azoloba ye crate, oyo mosusu wana abimi. Obanga te bayobeta. Babeta nani? Yo te. Nga na maître nabi, nga na maître judoka na boma yo, nga na patron, nga na maître d'esprit, nga na jinoi nga na oloba makambo oyo soki na nga na justice osuka nga na patron ye so mona oseye ekauka osia toki na 4000 tono toki mai eyebana teki 4 bato toka 4000 nga na jini oyo naoloba ya mama nga na tie mbongo na nga na anniversaire na honore petite na nga bato ainvite bato na ye bavient neti moto lokola collègue na biso Lacoste. Lacoste aye akoti désordre, comprendre asuki na baluki pio moto koya Babi Ndombe, chanteur ya makasi lelo ayemba monde entier yebi babi abengi Olanga bi Olangi so nga na beta kulu na wana nani komona ekimi bapatron bakimi badésordre fete ka bato mosusu bakoma okende mpo basala nini bakulu na bakoti nani likolo de kulu na mo batindi bato babunda babebisa fete, motema mabe, jalousie, richesse ya liboso ya Afrique ya précisément na Congo esali bongo. Mais problème eza nini? Baleader ya baorchestre tout jamais akotinda motu, mais bino bosali baréputation ya baleader esala mpasi, comprendre po lobi mpe leso na tubi yo mbeli nga bakotubanga so batubi nga te mwana nga bakotuba yo eza bon moto botubi surtout alobela orchestre wana, comprendre esala nde na bafane wana. Gloire Olangi leo bayebi ye alobela maison mère trop, so oyebi ke na motu petite ya nini ya nani ya Wera, comprendre siko fete ya Gloire Olangi bamisi ya Wenge maison mère boye na bato mo boye badame trop, bameli trop, botiki rein pa motu oyo balacontribuaki, botiki re après botie désordre, bobeti vie na biso ta niveau ya motema mabe wana bosala réputation wana ya le roi de la forêt. Peut-être ye nde moto atindaki ye te boye. Le roi de forêt, jamais, jamais. Siko motu evanda nde kaka boye, mai mpe eningana na pamba te, mai jamais ningana pamba. So oningisi yango boye nde eningani. Donc so otiki yango bongo, ekoningana pamba te. Donc nde eza wana seke likambo moko ezalaki wana, yango bango bayaki nde omoni bango bayaki bongo, makambo oyo basalaki wana. Mais conseil nga na opesa bino vraiment, eza bien te. Ozoloba seke oyoka otina moto afinga moto te. Nga moko Koffi Olomide, navandi bane, navanda Madilu, atinaka te finga moto mokomo te. Le roi de forêt atina moto nde. Bakosala yango par bato rapport kuta aza na poto, bakenda so na Sankara, bakomi so eleno Paris via surtout ke amona baimage. Oh, via aussi via wera otina moto ndeli. C'est pas le roi de la forêt basali réputation. Le roi de la forêt, wera aza intellectuel. Yo illettré, okoka okoma te. Yo moto otalanga na age, okoka okoma te français, oyebi te. Oyo ota des autres na fête monga na contribuer, et puis oye na reodame trop, omeli trop, omeli 4 bido, 5 bido kuta gene nema seta kwaru, 5 bido agene, ameli ba whisky na alingi na bato na ye, apote des ordres, obeta biso vi na biso les news des stars. Vi ata aboma moto, ata afinga moto, obeti na fête wana te. Bofete wana eza les news des stars te. Toinvitaki mpe vete, mais vie c'est par surprise aye. Tika vie ezela ye na baveni, beta ye kobeta na fête te, obebisa morale ya bato. Pesa fête ya yo te, ya ye mpe te. Oyo abebisa yango ta niveau ya motema mabe, bakimisi bato combien? Et puis bango balie, batondi, bameli na masanga, batikaki combien? Eloko te. Siko boye boyeta vie na ekomi do fête ya Gloire Olangi, ekomi occasion ya bato mo bafinga bato ya na sens te, ya motema mabe, bacommentaire mabe, bofinga esala biso bien. Moto ko yango esalanga bien, ata ofingi na ye, mpo nga nasoutenaka bamisie, botali babrigade, badeplique, bapartout nakenda, nayedaka nde nayedaka mpe bajournaliste. Gloire Olangi ya journaliste ya liboso ti nasala anniversaire, nasala Pierre Tokata mena bomona baimage ngambo nasali anniversaire, nasali mambutu. Eza ndenge na nga, eza bongo. Lobi so ya yo Christiana Pemba anniversaire, nakoya na kosoutenir parce que toza bandeko, toza famille. Motu te oyo banini buruburu, motema mabe ozala te, comprendre? Yo keba, yo zongo ye na age na ye, moto na age na ye, yo kuluna kuluna, musique kuluna ya toboyi bakuluna eza na kwarum ko. Nayebi te vraiment, nazwa ye mpe po ye mpe azalaki nga mpe namonaki ye, nga azalaki songisongo makasi, nazwa ye. Mama na makambo, pardon, pardon, merci. Robo tika ememisi nga deya bangambo ebele. Neymar Sente, babi misapi nde moto elobaka. Un pianiste. Lakisa na misapi oyo, non, pardon. Misapi yango eza Misapi oyo, babi misapi oyo kindoki elali awa. Ezobimisa monde entier, planète mobimba, misapi oyo. Misapi oyo kindoki elali ya, pardon. Bete biso na lisolo ya makambo oyo elekani na feti. Ata yo moko, babini babomela biso vie na biso Zoro Mabiala. Vraiment, ata yo moko, yo ozalaki wana, omonaki ndenge nini? Toyebi te na problème nini, na likambo nini vie azwaki niongo, vie ozalaki na niongo na bango, yebisa biso niongo. Omoni, c'est vraiment regrettable na biso bana mboka, babiso bamusicien, tozosala makambo oyo ya genre ya ndenge wana, c'est vraiment regrettable. Vieux Zoro Mabiala aza vieux na ngai, aza nano père. Ngai nakutana vieux na Lyon, nakutana vieux na Suède, aza mpe na père ya kati. Comprendre, ntango namoni vieux na ntongo, vieux apasuki awa, avimbi awa, vieux apasuki awa, ezosala nga mpasi. Et puis vieux azoloba toujours malamu mpona bato basali ye mabe. Taka vieux abongo, et puis vieux alobi soki boza na video, bomonike ngai Zoro Mabiala nafinga Werrason, boyelanga. Soki na video bomonike nga nafinga orchestre Maison Mère, boyelanga. Preuve wana auti oloba yango na image abi oyo tosali na Olangi. Alobi vieux alobi publicité ya 7 jours ya semaine, so auto marketing to promotion, ye moto asali. Abi il n'y a que Exaucé Ngiama ato remercier na commentaire, merci. Fia le bien motala na Afrique Info, bomona place Gloire asala, bomona ba image nde tovai na salon na résidence à vieux. Ozo comprendre, viens na prendre viens bi boyele sim na ye ya motema mabe. Christiana, yo ko nga na salo makambo te moi vraiment eza na poso olela. So na problème na yo, na otakeli yo côté mosusu na fête ya petit na nga aquarium te, nema sente na fête ya petit na nga Richard te, cameraman célibataire anga ni momi nde na okemiki, nazweli momi. Mama nanga, pardon, makambo eza somo. Omoni, na mboka oyo, makambo ya boye faut totelemela yango, ezonga lisu. Oui, makambo ya boye faut totelemela yango, ezonga lisu te. Moni ngai Nema Synthé, tant que pianiste du moto azokonza baclaviériste nyonso, ozala ya lox ya motu monene. Mais oui. Omoni sikoyo. Nazokonza o nazokonza bango. Omoni makambo yango abi azokonza. Nazokonza. Na nini? Naza motu monene na mboka, nano asala succès koleka ngai aza te. Nalobi boye, il faut totelemela makambo eza bien te. Omoni ve Zoro aza vie moko boye na mboka na biso, aza motu mwa monene, aza motu moko boye asali bapromotion bato ebele. Omoni, nazoboya kaka koloba bakombo mpo epesa mwa fo. Oloba mpo mambo asali eza bien te. Nanga mo journaliste, nasepeli na nga nango te. Mingimingi na regretter na mambo asali père na nga. Nakutana na vie na Lyon, nakutana na vie na Suède, comprendre na ndenge akini lisusu awa ve mpe napota awa. Tala bogar ya papa ya 59 ans, bogar. Ebele age ya bongo. Ebele age, mais ve aza nanu na mai bote na biso. Yo ve ya bongo, moto apembe, okate zuwa elongi bongo, obeteli kofi, azoka na monoko. 5 mbongo na bango ya Suisse ya libende nde atiaki mpo avimbaki, nde atie ekitisi yango ya image wana. Bato bamona yango, aza na pota, aza na pota na monoko, atiaka mbongo ya libende wa kala elobi nde ekitisi yango. Ozo comprendre ya mote zo akwaruma aloba, akwaruma aloba. Mingimingi na ngai naloba trop te, na ngai nalobaka c'est regrettable. Bato nyonso bolanda image oyo, Gloria Olangi aza na problème na makambo te. Ve babimisaka bango ye. Oui, Gloria, bobimisa Gloria Olangi na makambo oyo. Krisana batrika moso, nabengi so na anniversaire na nga wana, na tino bato na trike yo, mais moto nabenga ete na trike ndeni, nayebaki même pas que aoya vient na surprise, toa même date na. Mokolo wana bozobeta vie na jour ya mokolo abotama, asali Gloria Olangi surprise, azalaki invité te. Gloria ayebaki ke vie a voyagé déjà ada amikili, mais vie abi non, nasala petite na nga surprise, amonake nga mpe nabotama jour oyo, tocélébrer yango elongo, comprendre. Vie aye sur le terrain, bino bando obeta ye. Omoni, malheureusement nayaki retard po. Tika boye, bino nyonso boyaki ka retard. Nzambe nanga, ondenge bosala nini? Bozalaka basoda? Babeti vie na quartier na nga. Papa na mwana bozalaka basoda? Natuna bino. Babeti vie na quartier na nga. Est ce que na quartier na bino bakobeta? Ko yo ozala ye wapi na quartier na yo? Yo ozala ye wapi? Nazalaki na père, après nakie bacourse mosusu. Leta nazoya, nakuti bakimisi déjà vie vers azwi babolits banini. Omoi teke ezopesa faut totelemela makambo oyo. Bana poto, bana ki, bana. Nga na obeta ye. Bana par-ci par-là, faut totelemela makambo oyo, eza bien te. Omoni, torespectaka bagrand bato basali makambo na mboka oyo. Soki Moïse Oki azolanda nga, yokanga Miguel Bakinama, Junior Liomba, Otis Kanwa, papa na Nisia, namoni Aku Elofa, namoni na mosika nazomona. Eza ndako na biso, tovanda partout. Na mosika nazomona Rolls Bonzolo. Balandi makambo, epesi mpasi na biso. Christiana, na regretaki makasi. Omoni, nga naza petit ya bavieux, naza mpe vieux ya bapetit, comprendre. Naye retard, nakuti bakimisi déjà vieux. Nazobandela lisusu, nakutana na vieux na Lyon, asalanga babien, nakutana na vieux na Suède, asalanga babien. Bino botangaka babolama ya mutu mabene, botanga te. Point. Papa mokolo ya 59 ans, comment bokosalemaka mabongo mpo bosali réputation ya Gloria? Tozalaki na vieux na Gloria na palais. Vieux alobi Gloria aza petite na nga, eloko moko te ezali, eza kaka ke bato oyo bazanga mwa mitu ya koraisonner, basala mamu na ndenge na bango. Ngai Nema Synthé, pianiste du moto akonza bapianiste nyonso na Congo awa. Soki yo oyebi, telema, soit basala biso compétition, batiela biso la rebelle, soit la rebelle te, tolakisa kaka basavoir. Yo oza na balox ya milai, nabeti yo déjà, okwei kao na bien. Christian, nga abeta bafere rando, bedenda na mboko, bacuna bebi bafere rando, batia nanu boye, basokola matako ya bazigida noir et blanc, Robino Mundebu noir et blanc, Robino Mundebu na beti trop, pas de repos, Robino Mundebu. Wana oyokisa biso motema mpasi. Naloba oyokisa Fabrice motema mpasi to nio. Nga natangi, nakoma motu te. Nga nalingi na nga natanga, nga natangi. Nga natanga koma motu te. Sike oyokisa ye motema mpasi. Te, nazoloba par rapport à baarchive na nga, na ndenge babeti vie na. Nakuta na vie libanda ya mboka, mosika, na Lyon, na Suède. Vie azwanga lokwa mwana ye na kini yo obeta ye naza aquarium. Papa pesa kombo aquarium. Oui, aquarium. Yo so mona mbisa aquarium bakalingi ye balie. Baliaka te. Ah, olie ndeni odaye na minutes. Sola le jean way atwana ya résidence le jean way. Ouais, omoni vieux permettre nga nalobaka la relégué trop, amoni va changer ba. Eh non, ma vantard makasi ya eh. Vantard. Eh eh. Un pianiste du aza na numéro oyo. Un pianiste du. Pesa, pesa. Un pianiste du aza na numéro oyo. Plus 243 81 77 039 53. Plus 243 81 77 039 53. Obengi, hein, ah, yoka maître bina bandela. Bandela ko. Plus 243 81 77 039 53. Benga na ndenga bien. Eh, benga mo ba conseil na yo, mo ba idée na yo esala bien. Ko benga na ndenga ma na ndenga mabete po etali. Ofinga te numéro wana eza mpona ofinga te. Eh? Ofinga te pa. Nga na fingi yo po finga nga. Na fingi yo te. Mwa bato afingaka na ye te. Ye aloba ndenge ya vérité. Neymar Sainte aquarium noir et blanc ya Robino Munibu na soutenir. Na bike bato ebele botie ba boule musu na mitu na bino bolobi lobi trop. O nini o nini. Boza calme. Siko oza nano tuna oza epa Mundibu. Oh. Na bien. Nazo comprendre. Na bien. Robino Mundibu mbote na place ça c'est mon frère de longtemps de Sokola Matako Mbonzi Mbonzi Tchana Nuboye yeyo retirette on prend c'est mon frère de longtemps. Ti sikoyo nazongeli ko collaborer na ndeko nanga nabwakisaki ye mpona mama mike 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 me natali te ndeko nanga asololaka nanga bien ndeko nanga nabia ndeko nanga asololaka nanga bien pourquoi nga nasali mabe non boloba oyo bokoloba bokanisa oyo bokanisa boqualifie oyo boqualifie. Je suis là pour faire de mon mieux nazosala travail oyo esengi nasala partout na orchestre nyonso napesi numéro ti. Numéro wana eza mpona ofinga te pardon. Bopesa mwa baconseil na bino mwa oyo bomoni ke bokopesa ye vraiment hein. Benga na yo namoni la sœur Bita, namoni la sœur Bita. Namoni la sœur Bita, namoni Patricia auti obala aza na bana na ye azo évoluer bien. Namoni ba masa na ngatu ya poto ba Eli Mafbag ba Sumani Maiko hein, ba Junior Liomba ba Miguel Bakinama ba Moïse Oki ba Otis Kano papa na Nisia Ampane namoni ba ebele baza ba Liliane Muneka ba Tonto Bambalas ba Titi Kuchi ba Percy Kanga baza pene belé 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 na loba sous trop te. Prochainement Christiana okozwanga nazobeta sente nakozwa yo bonga bazina kozwa yo nalingi su koloba loba trop te po bato bakoma komisa ngo neti Miss Girl il faut nabeta bato basentir noir et blanc ezoya fona mona mpena na sente napesi bana monde entier mbote nalinga bino ya trop sola na Jean Way nazongela aussi kasi topesi bambote nde esili tozongela nao lisolo vie na biso nazongela aquarium toza chez biso quoi ambiance eza vraiment ya trop Grâce Mbizi la sexy awa mpenza toza na ndako ya Gino Way tomoni vraiment changer kiti yango kitoko. Pardon. Tikanga na denda papa, pardon. Na denda te po ani. Kiti yango eza confortable, pardon. Na Bill Clinton nani bormo ya kwa matin comme kodenda. Edenda kasaba simbango. Obike na bosani. Ya solo, yo mto tellement ba archives ebele ba yamba bebe. Edenda kasaba simbango Bill Clinton changu mukujibende dangwe. Le Seigneur, mon Seigneur, Makedonche. Nga pe na obimisa album nango yo betela nga pa. Nakoya. Masala nga dada zo sala album, masala nga adada na nzenzo sala album. Na soutenir pe masala nga. Non partout. Partout. Nalobi hein. Non na mbongo te pardon. Oyebi te na âge na yo ezoya, oyebi te na âge na yo ezoya. Nayebi ko tobina pe na âge na yo. Album du vrai maître. Yo po beta na kati. Kuna kuta ozanga te pardon, na bosani. Kuna na bosani te. Voilà, tozonga vraiment na page na biso vraiment tozalaki. Moi je vois aquarium dans la santé. Yo yibi pas Fabregas po ya betela nde. Gombe longina se asemba sani. Tombez la soupe s'il vous plaît. Go. Voilà, tutu ombangolilungu ale kitisa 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 elongi na se nsima sani. Pardon. Lembola papa, tomela supa bilo, supa bilo, supa bilo. Supa bilo, supa bilo, ate kangami nango na mandefu ezolerie, supa bilulu yebebisa nango bilamba eloko te, boya tomela supu ya jini weye. Supa bilolo. Akwaru masomela supa bilo, supa bilo, supa bilulu. Soki vraiment sani wana ezalaka ya yo moko papa, lembola, kobanga moto te. Sani nini olakisa? Nafa sana seko. Ah! Nga nakanisi boyelanga sani mama na ngai, natiki ye azolakisa nga place mosusu. Sani eza wapi? Na se wapi? Lembola oba moto, so mobali to alandanga, so meke sani oyo ya yo moko, lembola oba moto te. Dino oyo asomo nga nakati boyelanga sani, nga nalembola. Oh, te, yo te, yo nde fo balembola yo, ezaka kosise yo fo balembola. Eh, pardon, nga nasala makambo na mwa Nzambe. Eh, pardon, nga na mwa moke, pardon, tozonga na mwa moke, na mwa mama ya biso, pardon, na mwa mama ya biso na bola ngai la sexy. Vraiment, vraiment merci, vraiment merci, vraiment ya trop, hein. So toza vraiment, eza grâce na yo mpena. Omona nga vraiment navandi susu pembeni ya Jino Way, vraiment na makambo vraiment nayebi te, hein? Ngai Piment Rouge nayebi te naloba nini. Nzambe alola ye. Piment Rouge, Piment Rouge, ngai nde. Yo Piment Rouge, nga nakomi pilipili ya baclaveriste. Oh! Toza lokola mapasa. Mama nanga te. Ama soko lie objet yo mpe na pilipili, namela mai. Donc lipasa na ngai yeyo, nga naza pilipili ya baclaveriste, ye aza Piment Rouge, sola na jin. Pasala ngai yeyo, mama bosasu bino nde tembe bozela. Bon, tozonga vraiment na page na biso. Vraiment, conseil nini mpena okokopesa bango mpenza nini? Pardon, hein? Pardon, pardon, nga Piment Rouge, keba koya kosoa pamba. Obika ti tosala émission oyo, Nathalie Kamenga azolanda. Ya solo, napesi mbote. Nathalie Kamenga azolanda, donc Nathalie Kamenga. Napesi mbote esika ozali. Je pene ekendaka bongo. Kitaka. Ndeko mo aza wana, ah, nga parrain lokwa do apeti na nga ya caméra, Richard. Tika boye, pardon. Aye momi na ye, ndeko. Yo mpo nabosani kotu kobalisaka Nzambe na ngai. Sa date to ata place tokende onégocie, nasala, napesa mbonga dot, obala ye caméra. Zoi nanu, zoi na momi na yo. Grâce, tala, tala, tala ye wana, bomba elongi mama na ngai ye wana. Grâce Mbizi wana, mwasi ya Richard, cameraman na yo, ngam na babalisa ye. So balingani ka bie babi prêt, nga tie mbongo na nga nje, babalani. Aya na mabele ya bien, ana elongi ya bien, na miso ya bien, tolo ya bien. Omanga hypocrite, omanga hypocrite. Moi, je suis pas congolais, bino bakongo ba hypocrisie na ta ya bien, amérité petit na Richard cameraman, donc problème eza te. Donc voilà, yo kuluna oyo dame trop, baye trop après, oh, zwaka décor nanga na nsima na boni, oh, ozwaka nini ya télé réalité. Garde corps azokima, azokima mama yanga ye. Mille basi, hein. Baya mone pamba. Omna bana par-ci par-là, omoki ma caméra, omoki ma caméra, premier te toi chez Jinwe ya télé réalité, bana poto bo comprendre, tokoseka, tokoloba nyonso tolingi. Chauffeur na ngai wana avandi wana, Jonathan, zo chauffeur na nga, zo chauffeur na nga Jonathan, donc pas de problème. Donc toza bana poto. Epa boga omoni yango te. Ah, yo molula ye. Aza bo. Ye apesaka soif. Aza bo. Mama moluka oyo, pardon, ta ye makambo. Donc, je eza bien, Dalai Lama Sami Ndombazi, prêtre. Fois 18 545 fois 7, prêtre. Alain Mabaya, prêtre. Ogi Machinda, le Presta, Alain Kachunga, Gisèle Maïmi, Chichidela Bamomi tout. Na kati ya Bruxelles, mbote na kuna namoni na Dallas pétrolier, Jibe Kumaluta, pétrolier à Dallas, namoni la force de l'invisible, ça fait invisible, Jinwe Yeyo. Oh, napesi mpe mbote na Mwalimu Asani Kisiki, 7e dan Poutine na kati ya Paris. Mbote na Christiana. Oh, Mbizi la sexy, mokonzi na bango. Eh, motema beza te la sexy. Émission so bakata te eloko na silika. Parce que vient na biso babeti ye. Bakobeta yo, bakobeta grâce. Nga na kosepela yango te. Comprendre? Nga mpe nana esengo ata moke te. Eza ata moke te. Fete nga na tie mbongo na nga nje na honore leki na nga lokola yo anniversaire so benga na osala to parce que ozanga sikoyo kulu na mwa ye na bato na ye bale bameli basali desordre puis batiki rien ta niveau motema mabe bakaso ndie soki batiki rien biloko ekosila ta niveau biloko epoli mpo nasiraki 17 biloko yango epoli mpo bato bakendaki o mpo elekaki ebele. Eya tele toperdaki 10% mone ya desordre ekulu nayaki na bato na ye 10% bato bakende, mais bato bayaki fidèle, bayaki na bato mosusu bayaki nsima badame babaye esingaki toujours bongo. Voilà, Grâce Mbisi la sexy, oh, j'ai la bouche vient biso magasin akini maye bamenace. Oh, les news vient biso zéro mabiala azoloba déjà toyaki na vie na palais. Oh, la bouche autorisée, moto na nga ndomboli le leader lobela makambo oyo légende koba mbongo prêtre video ekota Didier Masuki beta bi video toujours na vie du public. Pichu Mangituka boyoka na Congo bwaka bor masa nanga petit nanga nani, comment dirais-je, comment il s'appelle, Glody mwasi na ye nani, Christine Belinga kota mpe bor esala bien. Taka yo momini kutu ozali ne pa na vie na ntongo nasali taka akuta na chini yoka okuta na Nzambe motu akuta na Nzambe azonga lisala lipamboli te ya impossible esaka bango toujours. Mais petit nanga cameraman Richard. Likambo nini na cameraman nanga Nzambe na? Abalakala te nga mona opesa mbongo tu. Christiana, Christiana, toyebana pamba te naza nizisema nga naloba naoseka. Toi devant ya télé réalité, toi devant caméra so omoni keno wana mobali na yo ya bien linga bala yo magasin ata 30% nga na vie na yo eza télé réalité eloko mo ekatama te. Ta bokata ngo te azodéclare bokata. Nazoloba bien, naza nakosola kute mpo nasunga yo o ndeko na nga. So mobali linga balo azangi mbongo to azangi nini, yoka oyoka nabi esala Christiana, c'est la vie. Yo kosunga nga nasungi yo, okosunga na domaine mo mpe ezangi mbongo te, domaine moko esengi mbongo te. Yo ntango so osungai nga na a ocontribue na vie na nga. Nga na jino chambre de monnaie nakemba toro na vie. Christiana, nga zwanga Richard moninga na nga aza directeur ya Congo Futur na Afrique centrale. Mon père ya mbala liboso na bango na mission na yo aza patron na mbongo ebele. Mama na nga na congolaise, papa aza 50 Cameroun, 50 saoudien. Nga na mwana me baprésident ya bamboka bakona papa na compte te. Mais nga tellement nalinga musique, tellement nabotamaki na nguya ye moko ayebike na mwana nga c'est un Gino Way. Gino Way, ça suffit, chemin de l'esprit. Un Gino Way voit ce que tout le monde ne voit pas. Un Gino Way ne meurt jamais à cause de ce monde. Un Gino Way, il risque sa vie pour une cause juste. Ayebike mwana aza mwana mission. Donc yango na toloba ntango ozomona nga nazoloba boye oza tele bapapa bamama balo na biso monde entier pera na lar ebele comprendre. Mais natika ye ayebi keno mwana nga aza nguya abotamaka nga lipasa et puis na komo nga na mama nga moko nakemba tala parce que mission oyo bapesaki ngai eza konéglige yango. Donc nazwaki na lati na appliqué nga mona na bavalise magique nga na baportefeuille mpo nga mona apesa yango. Oh, otala image ya Héritier Wata te mokolo aprésente nani anake na Olivier na bamba 18 millions déplique brigade tout na parlons parce que Christiana mokolo anniversaire na yo omona olangi yo nasali anniversaire andeko na nga mwasi na nga te leki na nga te mwakasi te yoka. Olobaki aza mwasi na yo mo ntango olobaki a mwasi na nga te na bitumba ebimi tomoni bapanzi ta vie kotika mambo no kotika mambo boye te ngam nalobi. Mbizi la sexy, Mbizi toyebi kati nde tokotiaka ya vie grâce akosunga nga na kosunga grâce yo kosunga nga na kosunga yo petit na caméra Richard aka tout le temps ndako na ye nakosunga kosunga nga. Comprendre, vie eza barete. Congolais sikoyo atala intérêt ya lelo, atalaka lobi te. Kelobi okozanga bien mpe no mosala oyo omemelaki nga, ozangi yango, mobenga na vie apesa 20 $ momi abeli, nabengi na aide yo, na aide yo. Mais sikoyo ntango ezobebisa lelo, otala lobi te. Eza moko plein esalanga mpasi. Musicien moko boye abebisa réputation ya bamusicien, surtout réputation ya leader na ye. Eza mpasi, eza pa Christiana. Mbote na monde entier, lycée Ngoni, mbote na monde entier. Botiaka video Grâce Mbizi, video ekota ya bouche autorisée, ekota j'ai la bouche, ekota vie kotoyaki Zoro Mabiala des news, donc ekota partout, monde entier, Get Bambo Paris ekota. Langwe omoni olembisi misu moko, pardon, wana olembiseli bana bato, ozobwaka to nini yango? Misu nanga liboso ezaka ndeni ntanga kolemba. Yango eza mikie lokwa Bachinois. Nkolo Yesu Masia. Eza ya télé. Pongi. Ayebi yango ne passe parce que nabimaki 6 heures, nga alamwa ne nalalaka kaka 6 heures, nalamuki 7 heures, mais butu mo mosala nini? Makambo. Pardon, tika osalanga nzoto malili, pardon. Makambo ça des annonces na promesse te ya télé réalité, nakoloba su te, merci. Olembi mpe déjà. Voilà, cher internaute, nga vraiment bomoni kaka nde ambiance ezali awa vraiment na ndako ya Gino Way, hein? Na ndako ya Gino Way donc. Bashir, oh, assalamu alaikum, c'est M. Chancel Mbemba, l'honneur de l'Afrique. Bashir, Bashir. Mon petit en caméra na nsima na ye. Anael Mosengo waya babi, Anael Mosengo babi, mwa mwasi oyo vraiment aza na mayele ebele. Anael Mosengo, ye kotanga asala bajete ya balola fufu kutu na nzungu ekosa fufu na makolo kutu ekosa. Vraiment nga vraiment Christiana Piment Rouge, ebengela nango Grâce Mbizi la sexy Piment Rouge. Esala bino mpasi te. Esala bino te pa. Moninga ayebi oyo aza moto azwaka kombo par rapport ya belema oyo ayebi oyo aplika. Ah oui. Alati elamba rouge, komona piment rouge. Etelisa yo misu te. So olingi mpe okota, okota, oyoka gu moko sukali yoka osi ba ya image yoka ya télé. Est-ce que omobebisa? Babebisa. Omoni soki azobebisa, azokende bien, mais azobebisa. Abi mpona kombo mabe ezaka nini? Kombo nyonso. Nabi problème yani piment, yoka te, nakoti mango na rythme ya piment. Nga na jini we, nga hypocrite te, nga na maître. Ce n'est pas pour rien na bekolo batia. Nabi ce n'est pas pour rien na bekolo batia cours mo éducation à la vie. Kombo, pourquoi kombo moi moto a préféré kokoucher, mais kokoucher eza na effet te, mais kombo kosiba eza na pouvoir. Émission esili na kati. Tala nga mama boye, nakoka yango te, makambo boye nakoka yango te. Nga kombo Grâce Mbizi, nayebi so kombo oyo déjà kolukelanga makambo ata yo moko. Bozwelanga Nema, nazoseka na okoma yango mpena. Nzambe na ngai, Nema alinga kota na mabele, alinga pasola. Tala ngai natiki bino, pardon. Grâce, natiki bino, pardon. Oyo site nini? Oyo site nini ko? Kongo elengi, kofiba bonbon. Grâce Mbisi la sexy, bato balobaki mingi mpo na Grâce. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpo na Grâce la sexy. Sa kitoko. Mama e, mama ya kotalela sexy, Dimitri Balodore ya kotalela sexy, Ale Jango ya kotalela sexy, Héritier Scrame ya komonela sexy. Ye nanga César Maticlé. Mama ya kotalela sexy, chéri ya kotalela sexy, badugu ya kotalela sexy, Martin Kapika. La famille Mbizi nosime, sponsor ya makasi. Unité d'élite, bomonie la sexy. Ye moko Serge Kabangu. Chéri Yari. Tila de Luxembourg eite Congo elengi. Balisa mwana bokati mbile. Okolema mosaka. Balisa mwana bokati mbile. Johnny Pele Pastoral. Bakata mbile. Okolema mosaka. Mayebo. Laso. Boye playe baba mabasa. Franchi Dolo. Calvin Elengi. KPL. Sandra Kazadi, Christophe Moura, Kazadi. Kongoma, elengi.